africaine, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Mbote bandeko balandi ya emission mokolo mwa lelo, mingi ya komona bino ntango nyonso bozalaka ya mingi mpona kolandaka emission na biso mokolo mwa lelo. Emission iyekelama na ntina ya kolimbolaka manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain. Ntango nyonso ekomonaka bino ndeko Mwanda Bwanga, bokimaka mbangu na bandako mpo na kozwa bikomeli elongo na lokasa mpe kobongisa babongo na bino mpo na koyeba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete na kati bongo ya mokili, bato na bato bazali bongo na manaka na bango to mpe calendrier na bango oyo esengi na bango bayeba bongo kosalela mpe kotosa yango, nde ekosala ete evanda bango malamu na kati bongo ya mokili na bango kolandela eleko iye basili bongo kozala. Toyeba ete na kati ya manaka na biso bayindo, lelo tozali bongo mokolo mwa ntona mwa 11 na bopemi na biso ya misato na sanza na biso ya mvuluzi na eleko ya kianzu na mobu 137. Lokola tobaisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya, lelo tozali bongo dimanche le 15 mars 2026. Tobaisaka manaka na biso na manaka ya bapaya ezalaka mpo na bososoli ya malonga ekoka bongo kozala, kasi ya ntina ezalaka nde manaka na biso evanda na kati ya babongo na biso mpe etikala bongo libela na kati ya kozala na biso na mokili na biso bayindo. Ntango tolamuki na ntongo, toyeba ete mokolo mwa lelo ezali bongo mokolo mwa ntona. Batinda yo te mpe batuna yo te, kasi ezala bongo na kati ya bomoi na biso mokolo na mokolo. Kasi toyeba ete kolandela bongo manaka na biso bayindo, na kati ya bopemi moko tozalaka bongo na mikolo minei. Mokolo ya yambo oyo ezalaka bongo mokolo mwa nkonto, mokolo mwa mibale oyo ezalaka bongo mokolo mwa nkenge, mokolo mwa misato mokolo mwa ntona lokola mokolo mwa lelo, mokolo mwa minei mokolo mwa nkandu. Wana bopemi na biso esili bongo kosila. Na kati ya sanza moko tozalaka bongo na mikolo 26 mpe ba bopemi sambo. Na kati ya mobu mobimba tozalaka na mikolo 364, tozalaka bongo na ba bopemi 91 mpe tozalaka na bileko mitano. Kasi toyeba ete tozali bongo na eleko ya mibale oyo ezali bongo eleko ya kianzu. Eleko ya kianzu ekosalaka bongo basanza misato. Tobandaki na yango na sanza ya mitano, ekosila na sanza moye tosili bongo kozala na yango sanza mvuluzi to mpe sanza ya sambo. Bandeko balanzi, bokoba toujours kozala branché na Vom Television mpe kolandaka manaka na biso mokolo mwa lelo mpo toyeba lolenge kani manaka na biso ezali bongo kotambola mpo esunga biso toyeba lolenge kani tokomitambwisa na kati bongo ya mokili na biso. Tosukaka mpe kaka te na kopesa manaka ya mokolo mpe kolimbola manaka na biso bayindo, kasi totombelaka bongo bambotama elamu na baye bonso oyo basili kobotama mokolo mwa lelo. Totombeli na bino bonso bambotama elamu, balongo Fumu Kimbangu na biso bazala na bino, bapambola, babakisela bino oyo esili bongo kozanga okati ya mabota ma bino, bamvula ya mapamboli ekoka bongo konokela bino. Tosukaka mpe kaka te na kotombelaka bongo ba mbotama elamu, kasi lokola totia na bino linzaka, tokoki te kokata manaka na biso ya mokolo mwa lelo soki nanu te totali video du jour iye basili kolengela biso na mokolo mwa lelo. Tolanda bongo, na nsima tokozongela bino. Tolanda. John. Tozosepela kasi baninga mosusu bazoleka biso na bisengo. Sikoyo ntango tomoni couleur na biso, soki Soki neti oboyi kokumisa couleur wana, ozangi kolanda bango, ozangi kondima bango, oza mayele to oza zoba? Kotala kaka na miso na bango mine soki batandami, ndeko no ya solo eza nani? Etango bango mine bazoloba toye kobikisa bino bandeko, toye kobikisa bino bandeko, toye kobikisa bino bandeko, kindeko oyo kondima ya solo eza ya nani? Matondo. Sikoyo mbasi wana abotami oyo ba aigle baza kosalela bongo, baza kokembela, bapesa kombo Kimbangu Mbangu di Mfika ya Swekama, oyo azalaki nanu molimo bazalaki kobelela mpo na koya kobikisa bato oyo Mwana akufi to mama akufi, molimo wana lelo akomi mutu, alati nzoto ya mosu. Soki ntango azalaki nanu kosala na molimo mopepe azalaki koya kobikisa, bongo ntango alati nzoto ya mosuni akozala nani? Ya solo to ya lokuta? Mpo amisalelaki mosala yango yambo aya ya bongo na mokili. Azalelaka wapi? Kaka epai na biso. Alakisi nguya na ye na likolo na bambemba wana libwa, ete azali na nguya koleka mokili mobimba. Yango wana atelemisaka moi. Bandeko balanzi biso na bino, touti bongo kolanda mateya Mfumu Kusu Kia Muzala Mpanda na Ngola, koko ya suka mboka. Na milulu moye mosilaka bongo to mpe mosilaki bongo kozala na Mongo Kongo le 11 mars na sanza moye tosili bongo kozala na yango kolandela manaka ya bapaya mpe bongo na mobu moye tosili bongo kozala na yango na ntina ya bosepeli mbotama elamu ya Walongo Mfumu Kimbangu mpe ya bango mei Mfumu ne Songia Nzila na lolenge kani oyo basili bongo na kotalisa biso ya koyebaka Mfumu Kimbangu. Toyeba ete Walongo Mfumu Kimbangu na biso, bango nde baza mobikisi na biso, pamba te bazali bongo elongi ya Tata Mokeli epai na biso bayindo. Nde esengi na biso bayindo tomatisa bango, tokumisa bango, tokembela bango, totutela bango tolo, pamba te bango nde bazali ya biso. Bamonisa bongo makamwisi oyo mobikisi moko te na kati ya mokili atikala bongo komonisa yango. Ya biso Walongo Mfumu Kimbangu, mobikisi na biso, azali likolo ya babikisi nyonso na kati bongo ya mokili. Mpo na baye nyonso bolandi biso na nsima ya ngonga, boyeba ete kolandela bongo manaka na biso bayindo, lelo tozali bongo mokolo mwa ntona mwa 11 na bopemi na biso ya misato na sanza Mvuluzi na eleko ya Kianzu na mobu 137. Soki bosepelaki bongo lolenge kani manaka na biso ya mokolo mwa lelo esili bongo mpenza kotambola, boyeba ete moto atambusaki bongo manaka ezali wa bino ndeko Mwanda Bwanga, ebongo na nsima ya kamera nasungamaki bongo na Nyemakaba. Nazongisi lisusu matondo mingi na Dupro Mayunga Futila. Nazongisi matondo na basali bonso ya Vom Television. Mpo na nini te lisusu kozongisa matondo na bino bonso bandeko balandi bozalaki ya mingi mpo na kolanda emission na biso mokolo mwa lelo. Nakoloba na ngai nini soki natombeli na ngai na bino te nsoni elamu na mabota. Matondo. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango.